Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas, oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha chiki.